Soki ezalaki Elise apesi apesi Sila mbote, Sila moto abwakisi ye wana ndenge ozala mabe. Mais lokola eza nango Sila te, eza nango peut-être bato mosusu po ye aye matanga parce que ayebi ke na ye matanga ya papa basila mais aye apesi mbote Sila te moto abude place wana fo tozonga nano bato tendresse nayebi te omata okita otika no kokabula exi peshanga na sila te mpo bakokabwana na bango te. Papa Sila azalaki star te, mwana na ye nde moto azalaki star. Alors bokomisa mowei star te hein? Sur bamission botie bana miniature ya elongi ya papa non. Est ce que yo okoma okoma kobengana bato na matanga? Abi ya tata mwasi te ezalaka te. Oh. Soki oza tata mwasi mais garde bandit seki yo oleki batata mwasi ya bato nyonso tu bosiko mokolo ekozwa ursile peshanga seke tata mwasi ba ursile peshanga abenga na yo baya sila nyonso bazoblige baya balela na ye siko ntango yo osala babiloko ya bongo esopa yo ti ta sikoyo tendresse ozofinga falon bitodi yebisanga sikoyo babiloko ya bongo ezalaka te epuis ye mpe aza journaliste. Papa Koba atie mpe mwa un pas moko boye na vie artistique na yo. Naza bon naa na groupe wana te comprendre nga mpe nakoma moto ya banzonzingi ti nga mpe nakomona deja ke alo ya boza na ye na panzi na leki. Soki otali bien, rencontre Macha Kofo ozalaki pembeni ya Papa Koba première fois na o rencontre jouer na ye boye. Wa merci na grâce ya Papa Koba nde nakutani na Mama Shako. Soki Papa Koba te ma trop Mama Shako na wana emoni wapi. Rossy TV. Kuna tokomona ba théâtre, ba émission, ba eluku. Musical, political, chronical, sportical, karatécal, nyonso na Rossy News TV. Bonjour à tous les abonnés de Ronsi News Télévision. Bienvenue dans votre rendez-vous qui vous manque jamais de l'émission Fort et Vert, et une émission qui vous parle des actualités musicales, théâtrales, surtout Mambo etali vraiment l'actualité au big ah on a raté Ronsi News Télévision et raté Nem Sarabino. Restez branchés toujours dans la Ronsi News Télévision, vous ne serez pas déçus à travers l'actualité nyonso à travers nga moi la mosala na bino nazala nazalaka wana rien que pour vous informer. Abonnez-vous massivement na kati ya chaîne na bino, n'hésitez pas liker les émissions, commenter, baappel na bino, basuggestion na bino esalaka biso tellement bien. Donc vous êtes toujours branché na kati ya Ronsi News Télévision. Bonjour à la patrona, bonjour à Mirakin derrière la caméra, bonjour à l'homme qu'on appelle Monsieur le DG, bonjour à Del Miel, le jumeau familial là, en direct de Turquie, bonjour à vous. Bonjour à Fanny Matoumon à l'éclairage public. Bonjour à Sarah Kouma la parisienne. Bonjour à Boss Mboka Nelson Kiambi. Bonjour à toi Alvaro Cash Play. Bonjour à Baboino sur Ronsi News. Bafani ya Ronsi News yebisaka bino kaka nga mwa mosala na bino naza wana nalalaka te rien que pour vous informer. L'émission ya bino ya lelo naza mpe nga moko te na plateau ya Ronsi News. Je suis avec Yaba, l'artiste et comédien. Oyo azalaki bongo ebe Papa Koba. Biso tomonaki boye émission elekaki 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 na internet awa niveau abebanaki na vie na ye, mais toyebi te, mais tocroise bango mpe na mwa cointa mwa bomo ba bonjour, toyebi te babongisi to eza nango ya ndenge ya sembla parce que mikolo bacomédien bakoki kovivre na sembla zéro. Bamusicien mikolo bacomédien plutôt bakoki kovivre na sembla likambo yango bongo te, mais devant le gens asali yango kaka mpo bamona kaka ke likambo ezalaka nango pete kaka, mais or eza na mambo ebima na cc. Toujours bacomédien neti nga na baye bino déjà mpo bokoka toujours kosoigne relation te, bokoka kobongisa conduite na bino te. Bato bazolobela kaka bacomédien mikolo, bamusicien bapemi comportement kaka ya bacomédien. Ya baza wana l'artiste comédien, tokobeta na ye masolo affaire aye na Papa Akoba, epuis tokosuka wana te. Boyebi ke mikolo oyo babi réconciliation ya Mams na Mupesha. Il y a des gens baotraité Ursule Peshanga comme hypocrite na mamu nyonso esalamaki na matanga biso tomonaki. Il y a des journalistes oyo bazozala au-delà ya makambo wana bandenge moko ya kotouche bajournaliste oyo bamekaki mpe kosala baanalyse sur makambo ya Sila na Dina na oyo tantine. Tozala nao bato biso toyaka teke kokoko likambo eza tolobela te. Soki eye boye moto na moto na manière na ye ya kolobela likambo. Tantine yo bongo yo bongo structure yo osali ya bongo ya kotouche bana bachroniqueur ya kobenganaka ya kosala soki bandeni no wana mpena nde non wana mpena non. Alors tosala na artiste Yaba morele ofungola plateau, tobeta nde masolo, tolobela tolobela. Est-ce réellement Mupesha asalaki semblant? Est-ce que réellement rande esila bato nyonso bi te bongo bapira ntongo? Na mosusu mpe eloko wana bakreaki eza nango kaka base, yo oyeba eza na bato na bato baoloba makambo na bandenge na bango. Na matanga oyo ecree tellement makambo e bacomédien mpe bango moko bazobimisa kaka bamakambo kuta elekaki boye, ntango asalaki mambo wana ayaki koloba koto oyo boye, basongisongi baobimaka parce que bacomédien mikolo oyo bango nde baza au top na makambo nde ya mabe. L'artiste Yaba, bonjour. Ouais, bonjour Sarah Matumona. Boni? Oui, ça va par la grâce de Dieu, Nzambe abatelanga toujours. Voilà. Mes condoléances parce que bwana matanga. Ouais, merci Sarah Matumona. Souci makasi. Tara to perdre moto monene na kati ya Congo, Mama Shako. Donc biso ba artiste ya comédien vraiment donc mitu tozolela. Toza nano na souci na motema. Bamosusu baa na souci, mais bamosusu baa bango na souci te, tomona comportement moko na moko. Non, Sarah, po aza na souci te, seka aza artiste te, comprendre? Soki yo comprendre te, baartiste mosusu baosala bango sembla, po mikolo osemblaka ye reni na monde ya bacomédien. Wa baosala basembla, tozomona bango mpe toyebi bango bato baosala basembla, mais baoyo mpe baa na choc lokwa babiso boye, lokwa ngai Yaba. Tala, nazwa chance ya kojoue na Mama Shako, nazwa chance wana epuis tokutana na nzonzingi moko boye, baconseil Mama Shako apesanga. Babini ayaki trop conseil, soki amoni ka mwa mwana moko boye andi opesa conseil, eza pena ya solo. Sara Matumono, omoni Mama Shako alokwa mama na nga, bango babandi théâtre kala depuis ngando te, depuis groupe Salongo, bamama Linga, bave massage, bamama Bipendo. Sikoyo nazwa chance wana susu, nakutana na Mama Shako na nzonzingi moko boye papa Koba asalaki, abengisa ye baartiste kaka nde babengisaka nga mpe Yaba, nalaki parmi baartiste wana nde nazwa chance aza pembe na mare. Mare apesanga conseil, abi na nga: "Yaba, ndenge oye kojoue, koyelaka na mbongo te, mokana oyeba mosala, comprendre, kotia na presse te, oyeka ojoue te, bapesa mbongo na onaki te, yeba na mosala. So oyebi mosala, mosala nde bandoko otilo mbongo." Comprendre sara? Donc conseil Mama Shako vraiment ti lelo yango na wana. Voilà, si totali bien, rencontre Mama Shako, fo ozalaki pembeni na papa Koba, première fois na orencontre, ojoue na ye boye. Wa merci, na grâce ya papa Koba nde nakutani na Mama Shako. Soki papa Koba te, ma trop Mama Shako na wana emoni apart a TV, mais na grâce ya papa Koba nde tokutani na Mama Shako, nde nazwa ta ya opanza taka batia action, action nde mina père mare asantaki ya bamakambo eza na panza nzela na joie makasi, mare asepela. Et puis ma Béatrice Bongo Keto, la baronne na Canada, ye azalaka na Vancouver, mama mapasa ayokaka ntango na joue na Mama Shako, asepela makasi. Grâce ya papa Koba. Alors soki totali bien, papa Koba atie mpe mwa un pas moko boye na vie artistique na yo, parce que oloba wa ozwa chance ya kojoue na Maman Shako, c'est pas tout le monde, hein. Moto mosusu mpe na basuccès na ye, mais atikali ozwa chance wana te. Alors pourquoi ingratitude oyo osali na frère yo na papa Koba? Ezalaki na onini biso otelemi babienfait wana, okoki mpe mpe koniata, mais obombaki eloko, tokende nango tout droit. Sara Matumunu, boni papa Koba aza père, comprendre? Aza père. Père nini? Wana père na nga. Père Noël? Te, oh, aza papa na nga, moto alakisinga mwa mosala ko. Nde bafani kuba oseka. Te, oh, papa Koba aza père. Le système a changé. Te, papa Koba nayebi kozolanda, napesi yo mbote. Wana papa na nga. Opesi? Papa Koba, napesi yo mbote, papa Yaba ye wana père na nga. Encouragé, hein? Mais oui, ye moko ntango atala biki wana mwana na nga. Na nyonso eleki. Bon, comprendre ka oyebi ka na mwana. Obungaki aya kobunga bongo, okende na père no tout droit, obimisa na ba les choses qui se trompent, yo bimisa ata yo moko. Ouais, tala Sara, omoni bato ya poto babengai nga tellement trop, bato babenga tellement trop, hein? Papa, papa Atoni, papa Tony Molemba na Canada, trois fois mapasa, papa Atoni Molemba na Canada, mobali ya ma Béatrice, abengaki nga, abi na nga artiste, abi na nga artiste Yaba, tya na se, tya na se. Ntango papa abengi nga na bino bato ya poto babengi bengi nga wana père na nga, comprendre Sara? Donc oyo elekaki esi elekaki. Papa Koba, napesi yo mbote. Bokomona yango ke mikolo bakomedi baofika na sembla. Bafaka na hypocrisie. Biso tomona mambo elekaki kaka na Ronsi. Mais lelo, le système a changé. Alors qu'est-ce qui fait que bino ba comédien, une fois rara, 2, 3, 4, 5, 2 pièces, pas, au comprendre ah, bafutaka cameraman boye, basalaka boye, bakomaka film boye, bazwaka idée boye, idée eutaka boye. Vraiment pas ntango olongwe, vie na okomi faux mutu. Non, eza bongo te. Ya bongo parce que mopesa des exemples, mona deya na yo. Te, nga asala mama wana te. Nga olongwaki, odemaraki vie na yo na sens wana. Sarah, eza question wana te oyo olobi soki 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 nini wana te. Wana père na nga comprendre nabiki oyo se elekaki elekaki. Oyo se elekaki elekaki yebi kaka nazwi bapele tellement ebele bato babenga trop. Bato babenga tellement trop comprendre. Donc papa koba président pesi yo mbote. Ozaka na kati ya groupe wana? Non, na naza naza bon, na na groupe wana te. Comprendre? Nga pe na komona banzonzingi ti. Nga pe na komona déjà ki alo ya boza na ye na panzi na leki. Comprendre? Na yaka no te na tsana mbongo liboso ya neni. Na na combien de tableau bopesa nga combien? Te. Lakisa nga no musala mbongo mbongo sima. Nga na sela no conseil mama Shako apesa nga abaki na nga na musala théâtre. Luka na oyeba yango. Kowelaka mbongo te. Comprendre? Ba oyo bawelaka mbongo et puis nayebi te peut-être bayebi nango jouer te. Mais nga na otala no mosala. Te. Mosala no liboso mbongo na nsima. Comprendre? Na ndenge mabe te. Voilà, mosala liboso mbongo na nsima. Hein? Epa bato mosusu wana, epa bato mosusu tie masolo, tie munition na ye, après bokasi balle. Alors artiste ya ba nga na yo toza awa, toza nga naza présente, yo oza présent, totala makambo nyonso nde ezokende. Donc toyebi ba actualité tout na ngambo ya ba musicien, na ngambo ya bato ya théâtre, toyebi tout. Alors matanga ya papa Basila ezoloba, ezolobama, ezolobana, toujours comprendre te. Papa déjà bakundi ye, papa azalaki star te, naoloba papa Asila azalaki star te, mwana na ye nde moto azalaki star. Alors bokomisa mowei star te, hein? Sur émission botie bana miniature ya elongi ya papa, non, esala bien te. Wana epa bandeko na nga ba monteur, tomona Sila nde aza célèbre, eza papa te. Donc esika na bo bongisa ta comportement ya bato na matanga ya Sila. D'abord tomonaki ba nani Tendresse abenganaki Blandine Mafuta. Tendresse alansaki message abi ala tata mwasi ya Sila Bisalu, journaliste nyonso oyo ayebi kakotaka na affaire ya ye na Dinana bakobengana ye. D'abord nanu wana comportement wana, d'abord na matanga toyebiki na matanga bapesaka moto invitation te, otalaki moto aye sabotage wana ya kobengana d'abord structure wana. Wow, merci Sarah Matumona. Bato bazolanda pipo te, ezolanda comportement ya Tendresse wana yango te. Comprendre? Tendresse place wana obeti faux. Matanga eza feti te, matanga bapesa moto invitation te. Matanga mutu mosusu akoyoka mpe parti, par exemple ya mosusu na ba France, Belgique, mais aluki afuta billet aya mpo eza matanga. Parce que yo okoma kobengana bato na matanga te, ezalaka te. Soki oza tata mwasi, mais garde bandit seki yo oleki batata mwasi ya bato nyonso tu. Bosiko mokolo ekozwa Ursule Peshanga, seki tata mwasi ba Ursule Peshanga abengana yo, ezalaka te. Comprendre? Ursule Peshanga Sila ba bapile ya kati ya ntongo. Comprendre? Ntango libanga ezwi motu moko, ezwi par exemple Sila bien, ndenge ezwi Sila, parce que baya Sila nyonso bazoblige baya balela na ye. Parce que ntango yo osala babiloko ya bongo esopa oti, est-ce que obima nani? Obima tata fwani, obima soki kombo nini nakopesa ya Tendresse? Bato batalaka oti comportement eza bana bakaluka, batata mwasi babana bakaluka changer comportement yango te. Et puis ndenge aza kolancer message epa Falon Bitodi, lobela na ye motema mabe na ye, selon ye akanisaki ndeti Sila na Peshanga bon atikala soki kosunga te, mais atikali na soni. Alors na affaire ya mama nyonso eleka, si totali bien, Bitodi aloba kaka vérité, mais lelo kotala baotya baminiature na ye Tendresse, niveau azofinga ye, nayebi te. Falon Bitodi mpe aza journaliste moko ayambi bacomédien trop, anaye koyamba bino trop, nayebi te comportement wana. Wa merci. Obi kombo lengu nani? Tendresse. Tendresse te mususu. Falon. Falon nani? Bitodi. Euh, ta sikoyo tendresse. Ozofinga Falon Bitodi. Yebisanga sikoyo babiloko ya bongo. Ezalaka te. Et puis ye pas journaliste ya internet. Siko soki ye alobi par exemple. Yo azalaka déjà na télé. Bien. Ouais. Azalaka déjà na télé liboso na ye. Ouais, siko soki sikoyo ye pa alobi abanda kofinga ye. Omoni te ke ebima bien te. Peut-être ye aza mokolo abi non nayebi te soki azo répondre ye. Ocomprendre? Place wana vraiment esala pasi fort. Comprendre? Ursule Peshanga na Sila bakotikala kokabwana te. Baza ya kati ya tongo. Comprendre? Autant fallait abwaka Ursule Peshanga. Comment obakisa mpe Sila Bisalo? Ouais. Mpona à travers Ursule masta na ye. Sila Bisalo napesi yo mbote. Ursule Peshanga vrai chéri bois noir napesi yo mbote. Tendresse nayebi te omata okita otika no kokabula Ursule Peshanga na Sila te mpo bakokabwana na bango te. Bino nde bofula bango mpo bosela bango polémique, boloba bilobaloba na kombo na bango nde bomatisa bango partout bakozala. Ursule akozala na place mobe na boîte, Sila oza aoya, Sila mpe akozala fani place mobe, Peshanga oza aoya. Sans caméra bato ku baoyeba te, bato baoyeba te, bato mosusu mpe bayebi te. Boyeba ke Ursule Peshanga ando kolala chaque jour na matanga, ando kolala na se ndenge camarade na banda ya kolala na se. Chaque 22 heures bacaméra nyonso ekei Peshanga ye, 6 heures caméra ne eye te akei, parce que aboyi mamu na ye ezala trop médiatisé, parce que bokoma osala elongo ya baanalyse, bokoma oloba elongo ya ba n'importe quoi. Alors bato baoloba ke nyonso Ursule asalaki eza yango hypocrisie, makambo eza kaka mambo eza kaka na se, nayebi te mambo yango nini oyo bato bakanga badécouvrir. Ursule ayaki aleli na ndeko na ye, babi botala bien attitude ya Sila na matanga, botala attitude ya Peshanga na matanga. Eya moko Peshanga aluka simba yakanga ye, ye azolongola maboko na ye, bakangisi photo babiloko moko bolia simba ye asimbi ye babiloko moko bongo to comprendre te. Est-ce que réellement selon yo nde totayelaki image wana ekozala mpe hypocrisie ya solo? Wa Sarah Matumona, eza hypocrisie te. Omoni bato wana mibale, Ursule Peshanga na Sila Bisalo, tala babastar konéglige bango te. Omoni bato wana mibale kaka na matanga ya, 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 ya papa Basila, donc oya mpe déjà ya Ursule Peshanga epese, ocomprendre, epese peut-être un mosusu ndenge ezalaka Sila azolela Ursule akoya peut-être asimba ye, comprendre, kolongola bino bomona balongoli non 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 non, peut-être kolongoli peut-être ya souci mawa. Mutu soki azolela, mutu soki azolela, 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 et puis azolela n'importe qui, azolela papa oyo aboti, comprendre. Oui, papa azonga su te. Et puis ici Peshanga aye ti aolala ti, et puis azolala, akoka mpe olala na pale na ye ti, mais aoya matanga parce que ayebi te wana kati. Et puis obi ma, ma Béatrice Bongo Keto la baronne na Canada, yazalaka na Vancouver, alingaka mingi ici Peshanga na Sila Bisalo, alela bango fort, comprendre. Bato wana mibale omona so bake place moko bakotisa mama na mbongo ya sakana te. Et puis Congo na biso nde eza boye na baartiste comédien na bana basi, so otuni moto mosusu olingaka nani, waka ici Peshanga, so otuni moto mosusu olingaka nani, waka nga lela nanga Sila. Sikoyo ntango baza bastar, bastar place baza esengaka bongo, esengaka mwa polémique, basala mwa base ba baartiste. Napesi exemple moko na matanga mama Shako, nga azalaki wana, mama Epela ye akoti ake kaka na nini na banda oyo place batiaki groupe Sans Souci, akati yango. Ntango akati yango, désordre ebandi. Ekuti nga azalaki wana ti esalaki eni base, bato epela epela babepela epela non, donc afandi araisonne, oh nga na epela ti. Et puis moto akufi aza icône, taka mama Shako icône, abisiko nakosala nini mpo nazonga ngai epela nazonga. Mais oui, azongi na nayebi biso ti. Non, asala ngo na ndenge mabe, peut-être amona eke mama Shako grandeur na ye, amoni parce que banderole oyo batie ekokani na niveau na ye te. Yango abino mpona kate yango baluka ya bashe batya po batiaki ya nde tozalaka oyo ya batisi, peut-être asepele nango te. Abi koma bakolela mama Shako na banderole ya boye, fo baluka batya ya kapo. Mais ntango akati yango epesi embui eme ekoti désordre, kombo toujours mama Epela, ekisala ye mwa systématique, aza autiste. Ocomprendre na sens wana. Voilà, toza koévolue na émission na biso na Yaba, l'artiste l'artiste comédien, toujours kala masolo ya actualité ya makambo ya théâtre ndenge kaka eza koévolue. Alors tomonaki présence ya Elise na matanga, aye akiti na mutuka, apesi bato nyonso mbote, mais des gens barépondaki ye te. Voilà, merci Sarah Matumona. Esala epasi te, eza nango matanga eleka nango ata mwana nzela bakoma eteke a Elise babwakisaki na matanga ya basila. Okomprendre, aza déjà Elise, donc azalaka ndenge aza oyo elekaki elekaki po bato misusu mpe bayaki matanga te, bayebi ke Elise babudaki na matanga basila. Okomprendre, eza nango makambo matanga ezalaka ya bongo. Matanga moto mosusu akoya na matanga ayeda na baméchant na ye, comprendre, surtout soki aza na baméchant yo yelebe eloko moko atali akoliana mpe lino oyebi kaka biso nde tofifa, comprendre. Donc monde ya baartiste eza bongo, baartiste ba trop charisme, baartiste bali charisme mpe ya bato okende mwa malembe yo okufeli ata mutu no moko boye ata kobembana na bandenge nini soki aye te eseka na likambo na motema. Mais soki asisa likambo ezalaka te, affaire esila nango, mais bozwa noka ba distance aoya parce que raisonner quand même ata ba bon moment moninga ye, même si likambo ezalaki, même si likambo ezalaki apie bino mbota loboko te, ne fût-ce que bonjour eza mpasi mpona kapa moninga. Wa merci Sarah. Soki ezalaki Elise apesi Sila mbote, Sila moto abwakisi ye wana ndenge ozala mabe, mais lokola eza nango Sila te, eza nango peut-être bato mosusu po ye aye matanga parce que ayebi ke na ye matanga ya papa basila, mais aye apesi mbote Sila te moto abude place wana, fo tozonga nano bato eza Sila te, po soki ayaki mpinaki Sila Sila atali Elise abwaki ye wana choc, comprendre, mais eza Elise te, eza Sila te, eya nango bato mosusu. Mais il y a des gens bazoloba que structure wana ya bato Sila yebi bango comment yo, même si ozalaki wana te, mais oyoki ke eza na bato moko wana baobengana bato na matanga na bino, eya na bato moko baosenge badésordre, baokana bato na matanga na bino, et puis yo oyoki yango, ogarde silence. Bato mosusu bazoloba ke eza bato wana neti force o tendance aye nango ya kobengana, ya koloba n'importe quoi, c'est comme si Sila ye mo moto apesaki yango na ndenge akufi. Wa merci Sarah Matumona. Elise omoni soki azwaki par exemple sango wana na mosika ke na matanga ya basila bazobengana bato, peut-être avant ya alingaka tourne na motu na ye, est ce que nga bakobengana nga, peut-être ye amonaki kaka te bato bakobengana na ye, peut-être baa niveau moko te ye aya na ye, comprendre. Mais yango na oloba no eza mabe soki apesaki Sila mbote, Sila nda bude wana ndenge ozala bien, mais peut-être bato wana eza nango coaching ya Sila te. Alors ntango ekomela matoi nomoi mpe bato mosusu baoloba ke matanga basila ezalaki désordre, baobengana bato, baokana bato, parce que ya de chroniqueur na bachroniqueuse oyo même na cimetière bakendaki te, même na morgue bakendaki te, matanga eke mbangu mbangu bakendaki mpe te, parce que bandaki kobanga baboya na bango désart ya buzo bo tendresse awa nde osala na matanga. Alors ntango ye ekomeli eke tendresse abengani na ye moto intel, selon ye azali grandeur ya papa na bango abi aboye koke bien te, internet so ezwi yango emema na bandenge moko baoloba deke famille na bango eza désordonné. Ntango ye ayokaki yango mpo ani apekisa ye tendresse te bamisika wana. Wa omoni Sarah, omoni bajournaliste internet bango moko baocréaka barankine bango moko, ocomprendre, bango moko baocréa barankine na bango, bango moko bazofingana na bainternet, bango moko bazosala ba n'importe quoi na bainternet. Sikoyo ntango boya deja na barando wana etombe sikoyo, lokola Sila papa na ye kufi matanga tokokutana kuna, moto mosusu akozala bi bon na lance deya programme oyo nyonso tokutani na matanga, toali na rando tosolola te, ocomprendre. Ekozala mpe tendresse asalaka eloko abongai bon na lancera message oyo nyonso wana problème na nga bien, problème na Sila na matanga aya te bien. Sikoyo ye sikoyo ntango amoni ke bazobengana bato, peut-être amoni bato baobengana, peut-être ye bakobengana ye te, mais andimaki aya lokola esalamaki na présence na ye, aza mokolo ti akoprendre ke mbala nsima ke ekozwa mpe moto mosusu na oya te. Mais sikoyo so ezwi ye seke tendresse aya te, omoni sikoyo seke soki ezwi ye tendresse ayoki yango. Seka ya te. Eza barancune moko ya internet, compte à rendre ya internet, ndenge yala kotumbi moninga, moninga atumbi yo. Bon, napesa simplement neti matanga mama Shako ne ebimi te, tozalaka wana ti. Bon, tokomona mpe okuta boye kuna président na biso Ladi Esobe afandi kuna, okuta boye kuna bapapa Masumu, okuta kuna bapoudre de chasse. Donc bato bana coin na bango, parce que so baka na barando neti na miti na matanga mama Shako, tozalaka wana, comprendre mambo eleka. Mais sikoyo so baka na barando, bofanda esika moko te, bomona kaka coin na coin na bango. Nga mpe ya bana fe na bamasa na nga, comprendre, eza bongo. Donc rando nde ezoleka trop, rando ezoleka trop na internet. Eza nango bongo nde bato bakoloba te, esila ye kolelisa ndeko na ye na motema moko. Oui, eza bongo te. Exil Peshanga, Tendresse, tika no eloko osala, otika no kabola bango te, ocomprendre. Partout bazala bango mibale mpe bato wana, place bakenda, Tendresse ozala te. Place Exil Peshanga na Sila bakenda, ozala te. Tika no kotia bapolémique, barando ya buzoba, comprendre. Kolobi lobi mpe okokima ntanga moto mosusu, so batindi baza mpe bayanke babeta yo. Après bimi ko Tendresse ayaki matanga, batindaki bayanke mo bakuluna bamenasaki ye. Omwaka esala bien te. Tendresse, oza responsable, mekana kochange donc comportement na yango te. Oza mokolo, oza responsable, comprendre, c'est tout. Voilà, merci beaucoup bafani ya Ronsi News Télévision. Tokomi vraiment na suka émission na biso. Merci na bato nyonso baotala biso mpe bakotala biso. Merci à la patrona, merci à monsieur le DG, merci à Mira Kintu derrière la caméra, merci à ma copine Aminata Diadia, merci à Raïssa Malongo, merci à Priska Congo, merci beaucoup à vous. C'était là l'artiste Yaba oyo topandi na ye kaka makambo obike matanga basila esilaki nango, bakundi papa, mais makambo ezobima kaka. Donc retenez que Sila Bisalu na Peshanga, bango baza na bango wana. Donc makambo mosusu ekota biso bajournaliste na bapitopal or bango kuta ye nango bongo te. Po moneka acte moko boye, omoni elo moko asali yo, ozwi yango, oanalyse yango, omemi yango na bandenge mo boye. Non, Ursule mpe so abaki ke alata couronne ya bandala mpe kende koya matanga na te, anga yango mpe te, tonga tosala mpe eloko te, eloko mpe elingi esalama te. Mutu moko tanga akende na ndako na ye kokoko, yo ye matanga te, mponi mutu ala pouvoir ana te. Mais ntango ayaki, andimi kolala na scène autant de jours oyo papa azalaki na mort, alali na scène na ndeko na ye. Ça veut dire que même mambo ezalaki babongisi, esila, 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 bakomala bango bien. Donc makambo mosusu baye te ke nyonso bakosala bazalaka médiatise, bake na restaurant nde ezalaki avant. Non, bacomprendre ke média oyo mpe ezodétruire bango, ya mpe korendre bango service. Baa mikolo, bacomprendre ke non, biso mosusu média te. Nde nayebi ke Ursule Peshanga nde kolala na matanga, moto ayebi te, ande koboya caméra na motema moko. Donc baa bamikolo, bayebi comment kogérer mambo na bango. Même babebani, ezala te ke bajeton, non, bayebi. Soki ezalaki avant, bacomprene kaka na toboma moto, parce que Peshanga aza mwana Bandala. Boyebi Fally mpo baso atie bapete na Bandala, abangaka motu te. Peshanga mpe so alati couronne na ye ya Bandala, akobanga ne mpe motu te, akoki mpo yeni matanga na te, nge esa mpe eloko te, motu mpe anga asala eloko anga azala te. Mosi longtemps ayaki, ça veut dire que bolingo eza nango. Otika bilobela. Artiste Yaba, merci beaucoup mpona temps na yo. Mot de la fin na yo na bao batali yo, et puis numéro na yo ya contact. Ouais, merci Sarah Matumona, vrai chérie. Napesi kaka mbote na Mabea Tris Bongo Keto, la baronne, yazalaka na Canada, na Vancouver. Béatrice Keto Bongo. Mabea camarade na moi Aisha Keto. Ma Béatrice Bongo Keto, la baronne. La baronne. Yazalaka na Canada, na Vancouver. Bonjour maman. Trois fois mama Mapasa aza déjà na Kisasa. Nabosani te mon papa, papa Atoni Molemba, papa Atoni Molemba, mobali ya ma Béatrice Mbongo Keto, la baronne, na Canada, na Vancouver. Papa Atoni Molemba, trois fois Mapasa, nabosani te, napesi yo mbote. Numéro na ya contact? Numéro na ngai ya contact eza plus 243 85 640 48 50, plus ya Willy Musheni, plus 243 85 640 48 50. Wana numéro na ngai WhatsApp. Mama Nicole Kalem, mwasi ya pembe, napesi yo mbote. À suivre. Voilà, retrouvez-moi dans un nouveau numéro de votre émission Fort et Vert. Au revoir.